yenge na bino balosako. Bambote na bino nyonso, bisika nyonso oyo, bozwami. Tabita Diom, yo mta liboso na moni, yo sako na oyaya. Lelo to sula makama batata o batele maate, ba mama bo sunga batata o bo yoka mate. Ya Christiane Morley, yenge ya ya. Mama na Kemi. Ouais, mbuta Didi. Voilà de Bouba. Ba yenge na bino. Tuka fono vumande isa ranga ba nimero. Bolimbisi. To la ksa banzete, eh? Banzete e treta a bokoko. Banzete e treta a bokono. Na bokoko, ha? Eh? Ba bokono msusu oyo. To wana fasita o mona mo awa banzete msusu. Mibale bele ba mwana poma mikongo wa. Yamu yama kapaye. Yenge na oyaya. Yao zengabo. Yenge. Bato balandangana tolo bela vi. Papi jen tolo bela vi ba yenge mbuta. Bato balandangana mate ya pati ya YouTube ba kantaka. Ngana osa mate ya kuna na YouTube na ubuwa kaka buwa kaka batu. Zo wani ngana pesa bambote. Na bato bakota kaka awa na Facebook. Yenge ya ya nangai, yenge mamu kedi ya kuyaluba kimbisa. Yamu ya moza msala lelo ha. Wana kayu. Ah, this one izo sa abiente. Tonto ulo bela bokono ha. Nyonyo Jojo. Bonjour. Bonjour na yo. Ya kuyela inga la kisa banzete, babilo kwe tretaka batu msusu. Na tie san tabu, eh? Bo limbi sanga petete na ndenge ya maloba nanga. Pasike na niga uloba, pene loko ne loko ndengeza. Na ulu kande oye esala po na kod na tia matea na jini kuyalu. Me ezo sa abiente internet. Yamu yama bo partage ya. Ah, nako partage te. Nene safu mabinda yengi. Confinement ezo sila. Batumusu ezo sila lobby. Confinement ezo sila lobby. Anatana na ozi la awa internet. Nangeza mabe pona partage awa. Confinement ezo sila lobby. Mususu batumusu ba obimisa batundamu. Batundamu ba obimati. Sikoyo. Basali na bango nini te ya. Basali na bango ya nzao. Yenge na of the moon. Basali na bango nini te. Basukoi na bango mboka te. Meto bimaka kwa. Sikuwe zaki nini boko tibiso na kata ndako. Sikuwe basali na bino iloko te. Bo desinfecte na bino libanda te. Alisiko toba na nabiso kubima libanda. Sikuwe zaki nini. Maladi mubimba na bamboka mususu lukua neti tota neti ba maladi ona bangu anzu na verifiye na bangu anzu ba maladi yangweza ya kite na mboka shine sike banda. Do maladi weza maladi mwo komplike. Di nite anetu weza matata boyko. Ok. Oh non.
non, please. Bolimbisi, hein? Bolimbisi, bolimbisi, bolimbisi. Ya elakisanga ndenge okangaka kitambala kitoko makasi. Ah bon? Oh, merci. Ya nanga noela soba yenge yaya. Na olakisa yo. Ok, bon, to solo la ma solo batata. Batata bo partage. Kenge yungu yengi na oui. Yaya. Irene. Yenge na yo my daughter. Bo partager batata bo partager parce que mate eza a penza ezali biso pe ba mama me mingi pe na batata ba mama pe bomoni bo wana motuna otuna botuni donc c'est ça mate eza awa tolobela yenge ya na bwinchi yenge bon na oyebisa bino bandeko batate bele batelema asubiete. Kotele ma biente na olo bila kibo piki liki bwa mobali. Batate bele batele ma biente. Siko yo, na ina laksa mwa mukende ni batata fobo tele maka. Fobo tele maka na bino bien. Batata mi bo kumo pesa ka beskizo oto koli. Me, batata mikolo mikolo ya kalabasa gina bono makama okola wana. Tio mwona tata pena azana, ana septanta me, bo piki liki esala rakaka. Bo pikili ki bwanzo to isalaka. Me lelo batate bele, bako kasu makambo wana te beskize koma tro, ali yon mouni basi bele ba mwa okima. Ba rezo mousoso, batata mousoso mona, abo waka akumoko. Siko mouna mwa si bo, izan basi mousoso ba nigana mwa akumoko isi na mwa, pardon bo limi, sinabiyo nina biza santa abo, eh? So za mouta ba shoki, vraiment tuka fo siporte, paske izan makamone makambo izali, nde to lobila makamone izan. Claire Mokadi, yenge na oyaya. Bat ni bali misusu, babuwa kaka bakuma, kwa siko muna mwasi alinga adeku. Siko yo. Mususu, kotele mande deja kutu mema tana kuma kwa iza rapasi. To, yangwana, ya kuyalo, angala kisababilo mswa mike mike koko peso makasi. E koko tele miso, nebisi bino moto moko izawa. Mulungi makasi. Nete so na kolo babia paske na uyu kamoto. Siko na mulunga boso na lati pe basinga miki bubando finga batatu. Batatu waji nanga. O bakoko. Basa ilaka batatu. Bakoko basa ilaka mango ili bandeko ye. Banzoloko pardon. Banzoloko penza doge baro desine desine. Bo yebi angote siko ubiso tuwana generasyon tatu. O tatu na nge deranjaka ye voma kebeta moto na mire. Ha yebite bakoko basa ilaka banini. Banzoloko. Siko atuwa na generasyon tatu so linga ngo tse na yo na boko kotuwa na bisone kilati. Yangwana na yebisi wino beta ama bako eh. Ya kuyalu bobi mamuta boko kwa batatu. Boko yu biso liike tano. Yubo nina na boko kwa na tanga a Bible eh. Pona ba pekisa nge loko. Ba pekisa mute loko te. Siko yo. Nasali boye eh. Bomoni nde nasali. Eh. Oweza. Tangawisi. Tangawisi na niki yango. Tangawisi. Bomo na o tangawisi. Tangawisi na tuti. Tangawisi ya situ batobo wana Kishasa. Eh, batobo wana Kongo paratubo benga kanga ebele. Na Kongo paratubo zali. Batobo wana problemi ya rapport seksuel. Eh. Na bo koma batite pene exact. Po na Facebook inangeza ka, na edikaka. So ba moni titre mongo boye eblokaka. Donc, où est-ce que Tangawisi na bato bozana bozana na Afrique, bozana Congo, partout Angola, partout Brazza, partout boza. Ozui e boka na yo, tale boka na nga yango na tout elaka. Omoni, ozui e boka, otuti nini, otuti Tangawisi na yo, otuti Angola,
okosangisa wana mondongo oyo komona mondongo ozuitanga wisi na yo okosangisa wana mondongo nene tisafu lelo nde lelo lelo pena makambo ezao naza na besoin ba question na besoin bokomaka Nini yusu. Oui, bah, t'es dans la bande à la donc, oyo mondongo mondongo esalisa biso mondongo ezala so ofungula na kati bimisa bambo mwa mike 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 bato msuku bali yango bongo ki na mondongo zolia mondongo mondongo ya batata mondongo na ba mama pe mondongo oyo eza makasi pona libongo na biso pona bien na biso kozwa mondongo oyo mondongo oyo nasomba awa esomo ma awa mondongo oyo osangisi yango na tangawisi okamati otiango neboka otuti yango bien bien wana na bato bana poto na bato msupe baza na Afriki Kongo Angola partout otuti yango bien bien après tango otuto sali yango boule neti ya boye oyo eza tangawisi ekisali boule boye osali yango boye osali yango bile Yaya, awa na poto toko kiko zwa mondongo. Me oui, ana poto bo zwa mondongo, bo kine obo zana ba chateau rouge, bo ana ba mezo ba afriken, neti na ba nini, na ba partout, na ba mezo ba ganayen, na ba mezo ba kamerone, ba nigeria, ba afrik, ba mezo ba afriken, nyon se majorite ba teka ba biloko ba mondongo, surtout ba nigeria, ba ta nigeria. Bate kaka mondongo. Mondongo kozo bambo mango bwake wana mnogo yaka pilipili. Siko pilipili wana kati ya nzoto, eza lokola antibiotiki. Eza antibiotiki na biso. Ba pilipili wani swaka wana na nzoto, eza antibiotiki. Kwa kene odeto iba ba mamaladi ya mikongo, mikongo pasi, ba pasi kaya ba dulero kwa. Ozwi siko osangisi yango, pona bato batele maabiente ya. Pona bato batele mabete na ba mama pe bozaka pe bolembaka tro mona kana lembi donc c'est ça ozui tangawisi ozui mondongo otuti esika moko tango otutango otuto sisi obando linga o babuli boy o linga o babuli boy tango sisi o linga o babuli boy ozui sikoyo tango sisi o linga o babuli bongo po eswayote parce que eswa po eswayote ozui vaseline Vaseline ata ya monene wana n'importe quel vaseline. Ozui vaseline, opakoli yango na nesika nebite so na bengaka, nde na utu loba na bino so na loba te mabili, fona loba do, opakoli yango na nzela masoko. Opakoli yango wana po na eswate, po eleka mbala moko. Ozui vaseline, opakoli yango bien bien, e kopeti, tse bele bele te zoka vaseline pakoli yango na mousielo. Po e facilite yo. Apo ozui otubi oyo. Tant aux autres tuba. Ah ok. Ya ya aux engabolo bi même pas ba congolais be mondongo ezali. Boki na ba meso pe ba congolais musu ba teka pe ba mondongo. Yoza à Londres. Mais yoza aux à Londres Oani Grace. So aux à Londres, kini na meso ba fuké tout na mondongo bo yo kasi na English. English ba yebi biloko te za biloko na biso. English ba yebi biloko te. Ozwi siko tanga wisi oyo. Soko melange yango bongo. Ozwi okotisi yango siko na nzela na biso esika enye utaka. Tu bango makasi pe ozwi. Tango tindiki ozwi musapino landisi oza pena sirke ekeyi. Ekeyi, ekoti penze ekeyi ale limwe, ekoti na wana kati. Na yebi te sobo o komprendre. Na yebi si bino, e nango mokeme efikasi.
Eza moke, me efikasi. Na ebisi yo, soza na pa wama ko tele mako, kaka na momo to tsaka atanga wisi ya pamba. Mbala moko etele misu eloko. Etele misu eloko, no bandeko, no misa bino. Etele misu eloko na yo. Bato baza feble, eh? Bato baza feble. Etele misu eloko. Donc, na kansa, bo mouni de na lobi, eh? Tanga wisi, yango eza tanga wisi. Oniki yango. Osangisi yon, meme ya so ozi mondongo te, saka tangawisi ya pamba. Tangawisi yon gana osale la, tangawisi oyo, eza tangawisi ya fweki. Yona ningena laksabino diferans. Tangawisi yon gana linga mingi, na mashara mingi, eza tangawisi ya fweki. Bumuni tangawisi, tangawisi ya fweki yango. Alibota tangawisi ya poto yango. Tala kabamba. Babilo ke botana ba produit chimique. Ya nza wa lobe ayebi mutate ka biloko ba bokoko eh. Ya nza o azana Paris, ana France. Donc ayebi mutate ka biloko ba bokoko bokobela yi. Parce que ngaso na lakisi eloko ezati ke ngamna ba dosa chef fo na ba noluke na bino bolimbi sanga ba to nyoso na lobe makamba ba bolobo. Bolobo ezana kin. Ngaku tuna tinda ki ba tuna kin. Ba luke ba luka su bolobo ango. Pe ba luka ki bolo bongo ba mouni aki yango. Ba zwi pe bolo bongo do na tini ba somba. So ba mouni mouta soya ba ope sango. Siko bino pe so bo bi bo luka bolo bo boko soa. Siko so na olak sa boye. Pe tete na ko yebe sika so zaka na Londra. Na yebe sika nina otinda o kendo somba ba biloko oyo. Me soko zaka na Paris. Tala yaya maginza o azana Paris. Alubi a yebe sika ba teka bilo wa bokoko. Do boko kontakteye azawana. O komeli ope siye ni mero bo yokani. O bengi eta na messenger na yo messenger boyokani. O tanga wisi o to somba ana poto. Ba tanga wisi o ya poto. Ah, na ibisi bino batu wazo benga na vumo. O tanga wisi ya friki. Eza mokie. Eza ya biso ya friki. Eza la lokola. Soke wume limon ezo kauka. Omone sa peko ezo sila. Me o siko ezaka soke wume limon ezo bota. Donc, ils ont continué au bout. Alors, produits chimiques, ils ont continué au sale routine en dame. Différence, y a tangawisi. Et ça, peut être tangawisi. Ou, bah, ça, il a bien sûr un mélange à yango. Et ça, n'a pas tangawisi. Mais, bah, ça, il y a un produit chimique. Donc, yango est beau. T'as eu ta gana. So, mimi, ou ta gana. Na Jamaïque. Donc, yango. Et ça, mon nene, bon, mon bombo. Donc, différence, yango. Les deux tangawisi. Ou tangawisi. Ou pe tangawisi. Ce qu'on m'a, ou, et ça, ma casse, ou les gars, ou, malgré, ou, et ça, mon nene, boy. O eza makasi koleka oyo. O eza tangawisi bio. O eza bio. Bio. O eza nango bio te weza katangawisi. Onto sale la kato tsaka na bambisi. To tsaka partout partout. Tangawisi. Tangawisi apoto bi. Ya tangawisi ya ba chinois. Ah o eza ya ba chinois. Ezaka makasi ezaka nango katanga wiso ko machango me ya biso nde ya fuki nde eleka makasi penza ya biso nde ya fuki ya makasi ezas ko makasi to parce que eza naturel donc yangwana boluki tanga wisi surtout ya fuki eh tanga wisi ya fuki boluki yango soko moni yango te ozuka tanga wisi o ya mineni wana esa pe lokoti esa la kapi kaka. Mais il y a Mikile qui m'a cassé. So, mon ami qui était en attendant, ça l'est là, non, ou y a minine. Ata yo moi na moi si. Ata batatan de to loba. Ma cassé zati. Force zati. O na koli. Non, ma kamoko le zakate. Parce que bon, ça l'est la babilo ka naturalité. On bat bako maka na langage yo. Eh, yo kasi ba aja to komi na osu eza ba aja. O sala eza. Ay, ma kamwane zakaka na force mon moussous. Donc parce que bozo kima makamu na biso bozo kima babiloko na biso ya wana bokoma kolemba kobaka mbala moko na semaine ah yenge mbuta ya didi odinga yenge na yuta ka peshi mabi makasi kobaka ezo dependre ndenge ndi ti soko zwita na wisi no sali bamboma no ebele o sali bamboma no ebele kubwa okobaka no pe chaque jour. Yo moka kasa di paka ya nzoto na onde ezali. Okubaka no chaque jour ça non eloko. So moni ke ça va comme ça tiki no komo paka no betam so une fois na semaine ou bien une fois na mois mais na debi okobaka baka nan parce que biso sko bat musu to zalaka
tango banzi biloko mobo ya bokoko emesana na nzoto na ote emesana na system na ote olinga tango banyo sa onka lelo lobby mbala moko osalika lelo mba momo na lobby maka mechange waka na donc il faut emesana omuna eza ko ozozo akia so ba pesi o traitement ba pesi o ba kisa omela ba we bisote ko ndo ba no mela kisa lobby obika donc faut mela ka faut mela ko mona tango kisa ko mosana na kati nzoto omuna nzoto no e banzo changer. Donc on est mona babiloko mais babiloko na biso opena na naturel ezalaka soko tiango kaka na moment wana tota o mona quelque chose soko tiango kaka na moment wana o mona pena changement yo moko mona changement pena na bokipiki liki na o mona changement sikoyo dimanche passé na lakse ki ngadiadia susu ngadiadia oyo ona lakse dimanche passé ki ya mwami kimike o ngadi o peka ngadiadia munene ngadiadia ope e joua ka rôle makasi. Ngadiadia e joua ka rôle. E swaka makasi. Makambu ya mouya malobi e swaka. Ngadiadia so ozo liya ngadiadia koumbiya citron te. Ko mélange ngadiadia na citron te. Eza pene kila. So oyebi ke o liya ngadiadia ko liya citron te. So ko liya ngadiadia ko itize ngadiadia na citron te. Mélange ngadiadia na citron ko mélange te. Tangawisi tangozo bakango tangawisi tangozo bakango keke so mwana mwasi keke so mwana mobali tangawisi eswaka tangawisi eswaka makasi nina lobi keza kwa pilipili monette bilo bonjour Lina Basila bonjour nao eza bien pe po na hémorroïde oui eza pe bien po na hémorroïde donc mélange wana nao lo baso poza mte hémorroïde eza pe bien. Donc, si on garde la sauce au liango, attend à mon colomoko, ce que l'y a ta denga dia de boye, na batata, hein? Biso ba maman traita, biso nous autres on est au dimanche passé. Mais ce que batata, on garde à dia oyo, et puis ce que ma kasi, tam souso, au bois capé déco. Oyo, au moins appelé aussi ici na yo, mais force moko yélio li souso, au bakisi. Parce que force wani outi na garde à dia. Cola. Petit, il est bien petit cola. Donc, il est force mon. Donc, on garde à dire, on garde à on garde à dire, faut qu'on lia kaliaka lia lia à ta même à na semaine, à une fois, à deux fois, donc on lia kaliaka on garde à dire. Ce qu'on peut na bateau bazar na éjaculation précoce. Wana vraiment na ibisi bino na kanza, soit bateau ba komela nga mikono, ba question ni zangate. Éjaculation précoce na batata. Ce que batata mususu o bazaka mona ndamu sumo ambala benga je bisanga za na pomme ejaculation précoce na tuninga bi e sa ka suko sa ko ndeni o kaka bata ba mama eta musubi mobali no kazana ngo beta musubo yibi moto akoza na ngo okosunga epi na conseil bato ba bwaka mpa isa ja mona ka mwasi o bwaki ko ya ko lo pesa ka conseil nana nga docteur te me na yebi makambo na solana ba docteur pe pona na za docteur ya makambo na teneti ya ba nini te me na banzete na biso na yebi me kote conseil medicine soko bwaki e bimilio mbango sikoyo ale banda soko pour la deuxième fois o contrôler soko moto na yo soko bwaki e bimimbango tamso o ka mtu solo biso kika isa ya mona mupenda mwasi mbala moko ma ine bimaka isa ja monika mupende mamu ma ibimi alo po meme izati siko e dekouraje aka tango mona bo mamu o se dekouraje siko ko se dekouraje te ale bana siko ko saranisa mwasi bana ko saranisa siko mwasi ale ndo mona siko deuxième e wumi na nao siko na tunye siko so o na sina mekape bongo me tango na sala ki po la deuxième fois na tuna batata msusu o kalobi e sala ki meme pa 2 minutes mbala moko e bimi na ngoli susu. Si on a un loba, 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 on a l'icolo à moto, ce qu'on a fait. Et ça, on a pompage. On a compté 1. Si on a pompage, on a eu déjà au 20 minutes à pompage. Non. Au bête à 10 minutes à pompage. Non. Tant que 1 minute à pompage, je m'en vais au limbi.
Donc, il faut pomper un. Quand il y a un pompage, il y a un pompage. Donc, pompage. Donc, il y a un pompage. Il y a un pompage. Il y a un malade. Quand il y a un pompage, il y a 20 minutes, 10 minutes. Au moins, il y a un normal. Et ça a renforcé na kolia ka babilo ko naturel babilo ko boko na biso eza makasi na ba santé na biso eza makasi na ba système na biso na makila na biso renforcé ngo nango pour mona mutu msusu oza na sentiment to oza muta sentiment yango bozata mso moni elo msusu na ngo ko moni mona ndenga ba docteur te yo moko ko soigner ka eza mutu eza mental na yo si vous avez un monde, vous ne pouvez pas contrôler ce système. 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 Vous ne pouvez pas système. Vous ne pouvez pas contrôler ce système. Pompage ne pouvez pas contrôler ce système. Vous ne pouvez pas contrôler obeta 20 pompages idée obeta ka tam suso 5 pompages ezalaka bongo eloko e wume la kesa kande ko saka di sa moto bozo saka na bilon bali wana bokozo na bino ta 10 minutes ata 50 minutes mais oyo ya nini ya sokoza okomi de ali kolo ezalaka kaka bongo moto so tsa maladi na moto koma obanga basi oso kansa ke oza maladi so ya ndenge nini nzoko za no maladi te et ça ko moto na onde mto e ba ko kontrola ngote ali yangwana. Ce que tu as dit, c'est que tu as dit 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 les longues journées des mères, ah, n'importe quoi, habitons dans Zimita, Isa, ben n'importe quoi, habitons comme ça, n'importe quoi, Paris, n'importe France. Maman, mutuna nangai tanga wisi esunga kape, moi si oyo, soki a azali gaz, liboso, olie, ebimanasima. Hein? Ok. Tout à fait, il faut kaka pour discipliner mutuna yo. Ah, y a solombuta. De la renta. Ah, basi wana mususu, basi mususu bozana system ya kubimisa bagazi pamba pamba na liboso ali baka tanga wisi. Okay. Mwabana Holanda ingita. Tsaka tanga wisi na kati. Kotsa tanga wisi na ebisi bino ezala deja facilité na sima. Tanga wisi na ebisi bino po baka ngo na sima fo zala makasi parce que ewume la kate po na esila po soa e soa parce que ekuto na bapota aya ya na nga Lilian muyaya na sepelo mona omwa bana tanga wisi kokoti sango na kati tango koti sango na kati e soa kana ebisi bino ndemo me wume la te e ko sala même pas une minute au soa e wume la nangote. Mais eko soa yo soki si yo ko banga te ko panike te eko tokisa yo mais après au mona mamoko esile ko okoti calme au mona mamoko calme koti donc na moment na siko esi e bomi ba infection ekoti na kati parce que eza okola antibiotique ni na te koloba e bomi ba maladie ekoti na kati bo siko na liboso siko na bato basala ba mipepe ole bima na simizo bima na liboso. Donc au côté scot tango si donc on a bidana simé soit ka dona liboso ku tokoloba te donc et soit makasi mais tant momoni ko za bien te il faut salango alors salango ko banga te salango koti satanga wisi na liboso na yo comme ça au mona et au salao bien liaka ape babiloko ope na lo ba même ata basi même ata mibali liaka ka ba nini oyo babiloko oyo ba banga djaja o liaka liaka rapé ba mondongo parce que ko baka na ko tungula ezaka ndeyi moko te ko tungula eza bien mais ko baka pe eza parce que ko baka eke mbala moko ko tungula eke na kati ya libumu mais ko baka pe ekocho mamo pe kino manifeste na mokongo okoyipe ko tungula na yo okoyipe ko baka mais soki ezalaka pona ko tungula nde banga basala sisema ko baka te donc so basala sisema ko baka parce que ba yebi nyonso eza
ndenge nyonso ndenge na ndenge kendelaka na kati ya nzoto ya moto na komela basala komela basala kobaka basala na kotungola donc yango na lobi oyo koliaka nini oyo pamba pamba koliaka yango koluka oyo eza nango oyo eza awa ne balobi bato bayebi baki esika bateka babiloka bokoko même ata na Belgique partout bisika bokoko ezali soko koso tuni bato batekaka ba maison africain bateka babiloko banini ya ya Afrique olobi na oluka ngadiadi ngadiadi eza eza bololo biloko ya bololo yango esoignaka biso santé toyebaka te tokomaka ko tolemba tolemba makasi esila makasi esila ezoboma mabala omona mwasi aki kongo akikuta na mobali moko na kongo asali makambo ezalaka te ayeya komomona mobali no eloko te aomona tina susu te parce que kuna baza baliaka babio bavivaka bio donc makambo ezalaka bio ale awa babiloko ba produits chimiques ba santé beba ba nzoto elemba o mélange yango te na babiloko aboye iyo mona kaka ngai naza bien nga naza bien kaka mbala moko osotali opesi mwasi mokongo osotali kilongi na zambo mwasi atikai na basouffrance batunaka mpe basi souffrance ya mwasi te mibali mibali batunaka basi te chérie ça va est-ce que vous êtes satisfaite? Non. Bah tout n'a raté. Il est égoïste. Bah comment égoïste? Parce qu'à ce moment-là, on s'est raté. Alors, il commence égoïste. Il va libérer. Bah comment égoïste? Il s'agit à salir ma camionnette. Alors, on lui maïne. Bah la mort dans mon Congo. À la paix, c'est moi, c'est mon Congo. À Balokingam. Mais nous avons dit, et si la bonté, il faut continuer, continuer. Bah pendant que moi, si peu, a commis bien. Moi, si mon copain a su puis s'engager, qu'il y a couillé le Congo, les Nazaboye, na boire raté. La ajo lelo mesiko papa mukolo ko comprendre ke risika bakisa lisa ngo mesiko yo na evite yo so ba mono so valeur est-ce que yo za so na valeur na moment donc c'est ça parce que au lieu ko memalika musika te o suka na lika mo pembeni ali oso e ba danger te lobi lobi ton moment sa okende e komi boy liaka oyo liaka nini oyo tata ibali na biso ba noir batu na raté penza batu na raté ke so koza o sentir bien baza ba comment égoïste parce que ba comment mona lokwa ba si la force oka moi si mobimba aso lokela nga makam ne ba kayo ya poto alors ba kayo ya poto e bien weza raté o ba tata na biso ba no sala ba bilanga ba ko na so ba no sala bilanga si ba no boaga ba moko ba ne ko sangisa ba liaka liaka ba biloko biloko ko lia ezali lobo ye bati soko yebite wana nde mabe ezana nzete moko ezalaka na bato bolanda na Congo bolanda na Congo na Afrique ezana nzete moko babinga kango fimbo nzete banzeta bokoko babinga kango fimbo nzete wana soko zio yango bato bo wana Afrique o bona ba probleme ab ejaculation précoce o hotel makapamba pamba te obaka tanga wisi pendant combien de jours tokosalela yango tongo na pokwa te sana oka na pokwa sana ona pokwa si tuso na oyebi ndenge ezaela rate sana oka na pokwa tango sai mama kamno nso silisi olingo lala na yo ale okoti sitanga wisi na yo obaki tanga wisi na pokwa so yo moko omona efe osala yo comme ça yo moko o desili so bano sai nango combien de fois na semaine ekobima ndenge nini ebima te elimo bimendeni ya yakuya loko banza kobanga nanu na bakate eloko nso bali boso ezalaka bali boso ne likamno so ezalaka tanga wi se bon na kati ko mwana ngoka kandi tika biloko nyonso ebima nango ti kwa sati ebima ngo kokomisa munene pe mulai ngo kokomisa munene na mulai lila basila ekoma munene na mulai atoka si tout ce qui a bois qui kaka ko ronfler et bandi ah batata boyo ka makambo ngo a bois qui kamba mo bandi ko ronfler moi si kona tikali na souci et bi basi mo souci na bisi binonga na sola ka na bato basi mo souci na yebisa bino batata so boyo bate moi si non nda ko makambo mo sa ni ko na yo satisfaire et bien ti basi mususu basana ba kokombwe mazana mobali na kati ya ndako ya nanga ina komi dele mamwe dosako naona sepilo mona
Naebisi obasi mosusu asana mobali na kati ya ndako asala kokombre. Asala kokombre na ye. Eh. Ah, na kosite hein. Asala kokombre so mobali asisi abandi oronfle na ye aliye bazeli mokolo na ye mosusu. Azui kokombre na ye moko abandi osala makamna ndeye na ye parce que yozo kokoye bati. Mais c'est que père a monté ici. Bon, on a dit à mon quête. Eh, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez donc, basi mosusu na yebisi bino batata, ba mama ebele bazaka su ne sengote. Omuni yo konsidere ne tso a koma mokolo. Eh, mokolo na bolingo ezalaka nango te. Mokolo na bolingo ezalaka te. Mokolo na bolingo ezati bino bokoma koma mikolo pamba te boliko lia babiloko te boliko lia babiloko na biso bokoko te ale o na beta bakayu tro boka ntaba misala na biso sala na poto eza pasi mikole ka misala ya afriki na afriki pe bato basala be misala basala be misala be ya pasi bato pe basala na babio bavanda ka pe mikongo pe pasi nyo nyo jojo yo lelo ka be lelo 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 to bi sans tabou lelo nde makambu lelo sonye zati lelo to lo besika nini o iswaka o mono zala li motuna tuna mabale zo kufa tro mabale bele zo kufa mabale bele zo lemba mo se sa lemba ni mobale za kuna besoin te ke mobale a simba ke parce que o simba na tango bwaka yo ya yo bwaki ngana bandiko ronfle ngana tikali ki diba na tikali na mawa uko motanga ba plan fo me mobale za pembeni wana Pwa nini, ayebi te lo ni akosa pwa sepeli sa yo. Ba yebi ko sepe sa so, ba site, ba kumaga na rezon, ba kayo, mi Kongo. Ba kayo, makambwane yo, kanisi biso to koka so, ba biloko wana ba ajo to komino, ba aje zate. Na bolingo, ba aje zalakate, kende luka ba nzete, ba koko liaka. Ebenezer, ce qui est Ebenezer, pardon, on n'a pas de problème. Donc, kende luka biloko oyo, yon abi, na banan loba, nzete moko ezara na Congo. Ce qui yo pe ozara na poto ke Congo, luka bando fungo la biso mwa eko fina mamale malembe, so ke na Congo, okuta nzete moko kwa benga ango fimbo. Kende sika ban mama obate kaba biloko abokoko, Tuna bango loba na oluka nzete moko munango fimbo. Fimbo. Fimbo wana siko zwa fimbo nzete so bapesi yango. Eza na ba machine na Kongo enikaka babiloko ya makasi na ba nzete ya manga. liboke zo funga mayamu ya makapai. Eza na ba nzete ya na ba machine na Kongo. Oyo enikaka babiloko penza o ndimate babiloko bokoko wana enikwa parce que loko lokwa nzete na ba pareil na biso a okonika mote mais na Congo ezana ba machine ezana ba pareil o enika ba nzete parce que ngaso no lo bana na yebi pona bana o teka biloko wana ao na bane ko zo ba nzete wana na Congo na ndote ka siko na tika to ne bisa biyo na yebo traité na nzete ikambo ya nzete ya filo Dadi basembi mio bazebi mio yenge mputa sikoyo bandoniki naona bandoniki selanga na Congo oka bazui banzeta manga ebinde ba manga okati ba poso manga longoli banzete wana ba poso wana ya manga manga te ya mbimba manga tolia kati nzeta manga olongoli ba nini nango wana apoi o tsa una machine ba oniki lwangu lelo sans tabou eza na ba fille ebele la grande babwaka kalisusu te likolo ya makambo o babwaka sutendeni abwaka sutendeni ko bwaka ya mwasi uta pa mobali koma abwaka ti mobali mutabwaka sa mwasi Siko ya bwaka tendeni expliquer nga bwaka sutendeni Siko yo nzete wana soko zwi nzete wana ba ozwi nzete fimbo wana komo na fimbo de fiakula ozwi fimbo komo na ka fimbo
aux yeux sans isolant d'état manga au nikisian aux yeux bateau bana na bana congo aux yeux au salon au quoi poto poto tout tient ensemble aux yeux tangawis aux yeux tangawis yenge mbutananga isa congo aux yeux tangawis au mélanger les trois nini produits wana nzeta manga ba poso nzeta manga penza ba poso nango siko kati kati après na lo bana bato ba osofwe o bazana bakambo yo mingi bazana afrique mbuta yo kota kama mona osika eh ni tuna nde muteza ali ozui nzete wana ya manga osangisi nzeta manga na tanga wisi na nzete ya fimbo tango kozwa apo omela otsanango gambo mande na otusala nini tokubwaka nini bani bali mobale ebo sepelisa basite oh la la obwaka kati bo mobale ebo sepelisa batata bo yoka makambo ezao mama nanga ye batata bo liko bwaki kobwaki sa mibali basite basi bazana kanda basi babwaka ka na oye bisabino basi babwaka ka ba papa moneti bilolobi ba papa ba koma kotika ba mama na ba posa mama na ngai ya solo penza boyo kama kam ba papa boyebela ba papa boyebela ba koma kotika ba mama na posa mwasi abwa kaka sikosoko zui ozui nini nzete ya fimbo wana osangisi yango na nzeta manga osangisi yango na tanga uso sana mbuli boy osali buli ka boy alibaka na holo bana bafeko ba benga nini ba ejaculation précoce na bato ba wumi la katena o ba telema na pasi o telema bien te na holo ba sans tabou o yana mato ya koyoka ayoka nai o yana motema akanga nai parce que makam na holo ba eza serie e ko bikisa yondeko o zana pasi bato bo benga ka ya kuyalu ngade na zabo na mona ka bongo soko to na obwa ka bien te bo to na te yango ma biloko ya biso isungaka biloko na biso o isungaka yango yo to ana banzete naturel eza nango te ko dose na lakisi o dose salango lokola bile bu maboy o pakoli mo vix pardon o pakoli vaseline ala po tubi ona kati na au condition on a quatre équipes mais au tigre on peut mener des parce que au tigre on peut mener bima sur les bimis sur les ressources ma casse parce que bimis ça maille et quoi c'est on a manga oui il y a un gars qui est young si cosu au tout bien on a quatre qu'on est kei et kei na wiki sanganona babilo rognon sur lia karana na libum sur les côtes sur les côtes ni ekinda et kei na ngokom donc tu es bon go au combo na yomoko ça l'ango loko la sur osa vraiment un problème makasi osa vraiment un problème ya kubwa kanu zara na pasi ou bien au salani au tema na difficulté à les cotis ça si koyo et loko na na kati cotis ango na kati ça l'ango ata chaque jour na po kwa volala ça l'ango na po kwa volala ça l'ango cotis ça na kati na yoko na koti saka ngo bien na kati ya volala otuki yango kuna na kati alekeno la kaka ndengo zo tuka kana kati omona pende telemi kaka mbala mo omona pe loko telemi yo donc soko telema ka beto omona pe na soko zo sala ngo sha photo sala ngo bon omona pe la ndira si zo yaka makasi zo yaka makasi zo yaka makasi zo yaka ni kambo ya caresse ya solo avant ma solo oui donc basse belle basala satisfaite te ba tata na oye bisabio na solo na ba mame belle maman ba mame belle ba otuna ngai ya kuyelo est-ce que moi si pas boire kaka mais comment ça fait-il ça fait au vent na liba la plus de 10 ans ok ye bate ki moi ça boire kaka papa lelo tuna moi si na yo soko boire kisarai yo ka soko boire moi c'est automatique non yo mto boire kisi Mataji mbula. Otuni nino bika kaikose ya manga.
kosangisana lokote te okotine na retard na sina lobi makama kosangisa na biso ko jouer course wana ni poso wana ya manga kosangisa yango na nzete mo babenga so za na Afrika eh luka nzete mo babenga fimbo même ezate so moni fimbo wana ezate kaka tangawisi sangisa ona tangawisi so po moni mondongo kosangisa ona mondongo ale nde sikoyo tango ko tuta tutango niki yango niki siango parce que banze toni ya makasi on et tuta ma pena tena ndenga ya facilité o tuti o sangisi yango nde osali yango boule fo sala mélange metanga wisi ya pamba yango moko pe epesa force et teni sa pe mobali tanga wisi deja pamba na ba bino tanga wisi ya afrique hein tanga wisi ya potote bonjour est-ce que ah makambo komi kimi zana tanga est-ce que okoki ko mélanger petit cola na tanga wisi ay et puis omeli oui okoko mélanger Nata dimbulo lobi ozana Australie. Ozana Australie. Ah, ok. Isa ya Congo. Lobi ni mbuta. Lobi solo me. Soki ozali na diabète. Eza danje yaya. Bonjour yaya. Bonjour Hélène Mwembo. Eloko ezaka na danje ya bokoko na biso. Bebloko abanzete na biso bokoko ya naturel. Babanzete na biso bokoko eza naturel eza na ngona danger moko te neti eboma moto bakosa na bango biso pona obangisa biso banzete na biso soko mela ka bakisi no yebaka ke ka ni yo sa po mela me eza okola tonzo lia ba nini oyo ba mondongo oyo eza na ngona naturel eza na oyo lo moto ko tungola eza na ngoma bete donc o lexa ka te ko lexa ba no tungola pa mapoma tonzo mota diabetes nga eloko na yebika ka nini citron de ko mélanger na nini te na ko mélanger citron na nini te na ngadia ya te me banzete na biso eza banzete naturel eza na danger te na santé ya buta ngai kindundu mbemba olobi nini osangisa tangawisi ngadia ya na citronelle est-ce que ezali dangereux ona nani kaki yango nyonso esika moko citron te citron mabe rite mafuta yenge nayo esi ngomo nao emission kitoko ya merci god bless you too hein donc god bless you too wani igwes donc banzete na biso eza na banzete mo eza naturel eya banzete biloko na biso bokoko ya naturel eza mabeti kobanga ndi babangisa biso ngo tro ya mwana tokoma omona ngo de ba danger tokoma obanga ngo makasi donc eza mabeti so eza muta diabete na kasana te ya pe mate ya diabete na biloko pe ya ba diabete me lelo lokwa na zana ninga otika nani loko moko moko ni to lo biloko moko moko te ba ne lo ni to lo belela donc le to lo bila makambo bato batelema ate oyebi na kini na kanisa boyokaka nzete mo babengaka balobaka tata boma mama John Bukole yenge nao tata boma mama donc eza eloko mo soki mobali ali yango akozali kola mama komi lokola sonzo akangami okita te eza okoya babiloko babengaka ba viagra donc au kitati tata boma mama donc si ko na bato bazana na ba nini ba éjaculation précoce donc okoli penzi tu na tata boma mama po e wo misayo me ya ona otulo bana bato wana mimi za muto système muto nayo ndefo e ba ko gérer sentiment nayo donc oza mwasi wana kati ya mwasi kokota te na kati yo e ba koza wana na kati ya moki mabima bimisa makanisi nayo alomo na mamoko sentiment et ça quoi ils ont comme au contrôler donc ils ont la calicambo contrôle mingi mingi pour mon akio na ou me la raté ou me la na yo
Koume la bezaka sakani sa mwasi na kasa woyo kande basi bao deklare. Basi bao deklare trop. Basi ba deklarara trop. Na linga banaka na lobe la makambo yo. Meme si na lobe la ka lobe la mwope na bandeyo mwosusu. Basi e bele ba deklarara bazaka satisfet te na batata bo yo ka makambo bo zango serye. Bo kouma ko finga basi mi wakaka atala mwasi ya nanduma mwasa pamba. Paske azala satisfet te e koum sa pena moto ya faluka. Donc, à même temps, il y a des gens qui ont été. Donc, il y a des gens qui ont répété, des dialogues qui ont été répétés. Autour de moi, c'est le cas. Il y a des gens qui ont été répétés, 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 qui ont été basi bazo lela tro, basi ba lela ka tro, basa la ka satisfait te. Ba mama bozo ba video, bozo ba video, bo partage, comme ça, ba tata na bino pe ba landa video. Bo partager ba vidéo au pour na ba ninga pe mususu baza pe na problème ba bongisa ba problème na ba basi bele baza satisfait te yangwana ba makambi bele za ba kata bandako okansaka oyebi trop okanisaka olakisaka bien okansaka osalaka bien mais nzoka ndoza na berreur moko boy oyo ke zotinda ke moi si akoyeba te moi sa ko komiyeba pe yete donc moi si pa comprendre yote yo po comprendre yete. Donc yangwana parce que yo soki yo bwaki okamatso talelo ina zamba obani mama ko beta ma, nini muziki ale otiki mwa sika na position wana otiki mwa sina position wana yo bwaki ya yo ya yo de koko egoisme obwaki alozo ebate oza moto oye bate moto wana soko nengi nini azo yo kaka okande ko zo konflaka makanisi ko mie musika. Na uka ki yango tangu nazare ki na kin, tata boma mama, balobi, ezali suka ilpare. Ye pomme ezaki babiloko na biso towa na mwa ki toko tro, ya esali sa biso babiloko na tirene, me ba kombo mo ba pesa kango, aliza kombo mo mutako respecta mo lisote. Do ba kombo mo kutoa muta yoki ki tata boma mama, mene ebiso me matanga na za mama ngoso na mwini mbae na nga kezo ilo, moko mo tata boma mama me obangi sanga. Siko boma nga, siko nga na suka wabi. Tata boma mama. Donc tata boma mama donc so mutali lo kwa yo mama akokufa donc isiko ba kombo moko boye eza ba kombo biente o ba pesa ka babiloko wana ba pesa ka ba banzete na biso ba kombo kitoko te ale mundele tanga zonga pesa ngo kombo abie ale bo ba no landela ngo na ndenga mundele parce que biso ba kombo mabe tata beta mama boma mama buka mbetu sungisa bo sungisa boye donc parce que ngana lo ba ko bato ba yaka na poto kotanga na bato ba benga ma ba intellectuel ba ye bakate ba ko sa eloko nini nzoka ni ba ko ba babiloko ana nyoso parce que za babiloko moko opene koki ko aider peuple ya biloko o ko aider peuple makasi pona santé ya peuple ce ko fallait ba ye bakaba kangisa ka babiloko wana po ba sungila kango bato mais non mataji mbulo lobini merci pona émission na yo na uti ko sala ji ya carotte na citron na ai tanga uisi wana iza bien wana pe na bien makasi ndenge ezali ya kuyalo tozali ba buffet na zamba isio kitoko ya kusunga ba couple merci beaucoup merci na ope manette bi donc bakombo wana fale bato ba kubongisaka babiloko na biso ya mboka baluka bakombo pena kitoko bakopesa ngamba kombo na biso peka ya mboka na biso comme ça explication pe ya bien mais tellement tokena trop na ba oya mamindele to lobare ba mindele ezana ya ba mindele ezana nini ya mindele ezana dose ali ya mindele dose ezo bomaka bato mesa ke to yeba ezo detoyer bato sans ke bato ba yeba et ba mindé la dose ale ya biso sikoyo bato o ba bengama ba intellectuel bazawana te po ba yeba ndeli ba oyeba bo oyo skone za boye neti nga sona ya biso ke sala bula boye sala bula boye tia otie lelo na lo bula boye na bino te ke koti sa senganti bule bule moko kaka otuki ya mwona kati na yo bule moko siko kendo lala otala lobi eza rien a voir na bakisi omelaka rien a voir. Éjaculation précoce, Paul Kama Okomi, éjaculation précoce et aussi la soki, sexe komi naturel. Mobali singeli akutanana mwasi régulièrement, 4 à 5 fois par semaine minimum. Ah,
C'est bien. Boyo ka ba conseil zalia, boyo ka ba conseil bo meko salela. En corondé de baisse solution pour na problème wana na yango okobwa ka kutu te. Eh! Vous ce que vous bois quand vous bois ma moto? En tout cas, pensez, vraiment, bon, bon, on a ma caméra, donc, on me lit encore, on est au bois gâté. Bon, ce qu'on a eu, on me lit encore. Ce qu'on peut boire gâté, mon coco, fa. Hein? Merci, tout c'est pili, la matière, ya oh. La peine, c'est pili, le roi, bon, c'est pili. On a na kisi ya boko kote, pour na li bomo, et on a plat, après qu'on bota. Après qu'on bota, to ko boti bakanga kanini eh bakanga kasinga bakanga kasinga na libomo kangi pe na libomo na onyoso apwe ko bota nga ya bota bane bele mena na libomo pla donc c'est ça ya ozana kisi ah bonjour kisi nini oyo ya makasi kisi ya makasi nini mbuta David Kasongo kisi ya makasi nini oh na olaka sabaki sa makasi ya kosakana te bakisi bo mona bakisi eza makasi pona santé na biso. Donc après ko bota ezalaka il faut kanga libomo na makasi so boti na césarienne so boti na césarienne il faut kanga pena libomo na makasi so boti na césarienne il fonde o komela bama ya moto ici na ba conseil ya lilo Jean-Jean Mbwena miel chaque jour après repas donc botanga ba makamba message ba msuba opesa ba msuba ma yele api ko lekanga bazoko ma ba sagesse na bango boko ma batwe bo ba docteur boko ma makambo awa pona ba msupe ba tanga po ba to ba bika parce que ba tebele bana ba souffrance o ba ko ko lo bango te ba tebele bazana souffrance ba ko ko lo bango te ba couple bele ba mo vanda pona soni azana e satisfaite azape satisfaite te mais ba ovanda ka pona soni. Ya nza wakumini izi ni kaka. Ah. Donc, ba ovanda pona soni, pona ke, kubanga ka batuba loba. Paske asa limba po isi ngwe izate. Donc, c'est ça. Ya mwone loko izake, ifo kuye bako sala makaba. Kiswe za makasi, ba ankoro wana. Soki ankoro ezali po ozu wango. Mutu soki abuwa ke, sika mutu ezi sula jaka. Mutu eko marabie, eko mi vidi. Siko yo mele loko moko ime mayoti obwa kate. Siko mutu eza yondeni. Mutu eza yondeni. Ubita mso mele lango mabe. Nga nanzimite loko ko mele ka mamon. Otele maka otele maka. Siko babi loko wana mingi eza ka. Tango o mele lango. Ale. E u misopo ebwa kambala moko. Ezo kontrole ope mutu. Omo na mbala moko. Oko mele lango mata infwa na mwa. Mele mema ta infwa na mwa. Ofira mezir omo na kontrole komi ya sentima na yo. Ya nige ya kubwa kana owana. Niko bwa kaka isa jomo na mpenda mwasi yomba mwa oso bwa kaki alo mwone komo metrize yo kwa sistem ni o metriza on ipari ke masuba ya tongo pe esungaka boni mbisi pe didye base bimyo nga makama masuba na konse yango batute tango yo mwone ke masuba esungaka sala masuba. Mais elo nga na yebi ba nzete na biso onde eza makasi ba nzete na biso onde esalisa biso ba biloko na biso bokoko oyo pona kopesa biso force yebi sa ba sœur wana ba sombela ba jona bango encore yo pozo yebi sa ba onde baza bo ba oyo ka ba sœur wana pe ba otanga yo ba sœur ba otanga yo comme ça ba sombela ba jona ba ba encore. Mais on a le bio ce qu'on met encore au bois à quitter ce qu'on a néni. On met encore au bois à quitter. Et quand on a mis un moto, moto fa bois à fois c'est bien. Il y a moi à solo pena encore au bois qui s'arrête. On a évité à solo au bois à quitter pour qu'on met la ranane. Bah, mais la kayangote, bah, pas qu'on la. Ah, bah, pas qu'on la. Bah, mais la kango, bah, pas qu'on la kango, kakana, moto ya bord. En tout cas, Tati, ce qui est c'est ma cabo. Donc, encore une fois, je ne sais pas si tu es un peu comme ça. Tu es un peu comme ça. Eh.
batata ou bwana po mako bwa bota la makambwa bota bangaba okomela bino o buza na Afrique partout bwana Congo Angola Brazza boluka o bwana mapo mbo satisfaire basité o simba ka mo siso bwa ki o mataka likolo mamo ko bwa ki ale mo satika li wana tika na posa sakani sa mwasi pesa mwasi sengo tune chéri ça va est-ce que ça satisfaite est-ce que boye batuna ka mwasi basi musu to tuna te moka ne longa so la so de chez sengo na yi donc bongo basi bakoma ko lela basi bakoma sa babuzoba siko boye bo, bino ne ko lemba na bino et comment est-ce qu'on relaxe basi on dirait ni tike kaka o te e mo so nini problème ni ni ebi a jinga na komina ale siko to mo so bona a jio komina ngo ale mo se ki luka siko jeni gazo parce que yo zo beta tolo na age ta ba petit mo so luka bo manga bien ebi a jina nga ale nga na ki luka na jeni gazo ou yo kwa a jini ko nga so na mi na o santi na nga teki na koli basi mo so ba kola na age me na kati na zo santi azani jeni nga na sali la kango ah o sei la ngo eh o sei la ranko Yam yam olobiso ki e bwa ki sakate boti po oko ki ko boma moto. Yo se la ngou se ko faibisa biso soka bwa ka ya ebe wo bwa kate. Eh. Do batate bele ba koumo ole la tro. Oyo akako baka yo apoto e koumo bebisa biso mi kongo baka yo apoto e koumo bebisa biso mi kongo. Me batata mousou bazana ba woka ana kata ya ba poto wango bazana ba woma kasi. Zana tan makaba woko me ke nete mamba mou. Ngai na yo kaka posati. Eh, mama na ngai. Riti mafuta eh. Pote kenda wat. Elengi pete posa baninga ba yo kaka. Ngai na yo kaka yango te. Na mela nini pona yo kaka posa baninga basi ba yo kaka. Yo yo ka posa te. Ah. Rebiki. Opinga vertige. Poso yi zara bien bo yo yo ka angote. Mama nanka yi. Siko yo yi. Mouba yi ape sa ko posa te. Mouba yi ape sa ko posa te nde nini. Riti mafuta nanga bandeko. Hein? Nde nou zora posa te. Fou zora posa te. Siko baka tangawisi. Bandana na umeka ubaka tangawisi. Bandana ubaka tangawisi. Tangawisi kaya pamba. Eh? Baka na tangawisi pamba. Apoebo ubenga ngana na messenger. Baka ka tangawisi pamba. Bo ubenga ngana messenger. Tangawisi ya friki. Nana tanga. Otuni nini soki ankoro ba mikakate ba nankoro okobwa kisa mea ti akozoka. Mama na gai toka wapa tuba problem. Tati soki wa mobali wapu tuba problem eh. Muta watu nakuna zeo kwa kelengite ya eh, tati bit. Asa anini. Nalobi anko oso o mele ango. Mera bando buwaka wabuwaka. Mera azoki kwa lembi kwa buwaka. Anko wangu za suka eh. Mama nanga bandeko. Tebo me mama nandewa malembe malembe. Malembe malembe. Kwa inana anko wote wane za. Wane ya yoma. David Kasongo. Yenge. Merci na émission oyo conseil ezaka ka encore eza mabe mingi oui lelo okozala makasi après 5 ans okolemba batika yango eza mabe bokoko eza bien maman otindela nga numéro na yo ngai na lingaka kisi ya bokoko OK Encore wana vraiment toi na conseiller te parce que loko za bonté ko boma batote quand même hein et ko boma mokilité encore bomé maman ngoka malemba la ba oyo ba o eza bien pesa makasi o linga dia kali kanga dia na même tes autres traitos yo na babiloko mosusu babiloko na biso o eza ka teke po traito ka na côté rapport sexuel non biloko eza bien pour être traité yo
na santé santé na yo ba problème e bédé nzoto mon nzoto ne ko makasi ko mi bien mais encore wana ezo traité ko ka loko no ka ki bo pikili ki na ko ya mobile mais oyo e ko traité yo bo pikili ki e traité yo maladi mo sozan wana ka nzoto e commission na makasi nzoto pe na makasi ko mi bien santé bongi yo ba biloko o to loba ba tanga wisi ba mondongo ba ba, ba nini Babilo kwa ndeye na denge. Waneza bien po na nzoto na yo. Ozala bien na nzoto sante kitoko. A même temps na mbeto pe kitoko. Donc c'est ça. Babilo kwa boye. Yangwana to wana ngo besoin. Lukanga dia dia. Mm. Donc olobi anko weza anesthesi. Donc il soki en koro eza eloko soko muta meli ango ako lembaka te ako zalaka makasi eti soki nde nini seki eza mabe makasi seki eza mabe biloko ngana yebisi bino boluka fimbo wana bo melange ango na tangawisi na poso ya manga ya nzete botuti ozobaka wana eza na ekilate eza bien makasi pona force ya mobali force ya mwasi tout ça eza bien. Allez, soko koko zongote, oyo eza nango bangadia deza, luka bangadia dia, lianga dia dia, omona esala o bien na nzoto. Oko sangisa ope nane baloba ki kola, tan ozo lianga dia, loko liya pe kola, e osala ope bien kola eza likazu. Donc, okoma, ki popila vidiza. Obiso na oma nganga, Baby nganga so la sini la sima yele. Mboka ngo bunde la ngofu za makasiti. So za santa ki toko to bunde la mbo to obeta maso la santa papa ya. So mwone de ranjou na bagi. Ah so zo a shock pa mpa mako kota te. So zo a kamuta shock. Oza a bon santa te. Oza a santa ki toko to kan so yeba mama mboka na yo. En tout cas, il y a encore Oyo. Il y a encore. Et très tacaté, il y a anesthésie. Encore, il y a poudre bâtie à Kayango. Namoutou, il y a peigné. Encore. Encore, il y a bien. Encore. Na kanisa boyogi bato batata bomela ba encore. Il y a mabi. Eza mabe, ankoro eza mabe, eza vuma mabe. Luka banzete o eza naturel, bamboma o eza bio, o eza naturel, yangwa nande ko soigne yo. Yangwa nande ko traite yo, yangwa nande ko sunga sante na yo. Ko luka ba babilo ko mousousou te, o yo keza bien te ko yo ko detoye yo. Eko ko detoye yo, donk eko luka ngote. Luka tangawis na yo ya, ya mboka, yango yo. Tangawisi mboka yango yo luka tangawisi mboka tangawisi ya poto soki ya mboka so bolbi ya ba chinois so pe ya ba nani yango yo donc yango te to lia kango to salela kango mais esunga ka pena tende ezana makasi tende mokona o ya biso moko ya mboka ya biso ezaka mike mike ezaka pe propre pena mingi te fo sokola mpe bien donc o sali yango. Oko sala pe ju na ona batope basala ba ju na bango azui karoti na ye, azui tangawisi na mboka, a melange, a kozwa pe oko tsape eta ai na yo, ale, osali ju na oti wana zo melaka male male mepo na sante. Tina na ngo eza pona, obo akano kite. Ah, osali anga dia ya mbuta anga isa ya Kongo. Ngadia dia ezaka suka na bololo meza bien makasi na santé. Ngadia dia ezaka suka na bololo me bien makasi na santé. Donc ya mwana bandeko to yaki pona relaxa bato o bazo souffrir o amona o souffrir ne tem toyib. Bato wana bazana basi ba lemba lemba donc ya mwana bazaka contre ba contre molema.
nana Liliane Muya ya komi encore ezali kisi loko la kisi nyonso ebele bazoka mata yango na tembe ezanzete ya zamba. Ok zambi oko utilize neti kisi nyonso lokoso nde il faut vraiment kolanda explication malamu. Ok yenge ya nanga matoyo ya Monica. Ah bon, donc bon moni encore wango izaka batune baninga ko sale loko na ndega mabe quoi. Batu basale la loko na ndega mabe. Allez, tant sale loko na ndega mabe ko mpe mabe makasi ko mpe poison na kati ya nzoto. OK, igete ineza. Okomi komona docteur. Oui, au coco mon adorateur. Au coco mon adorateur, adorateur au pisso kisti parce que bateau bazana ba éjaculation précoce. Donc ba docteur ba médecin baza, ba docteur baza ba pisso au kisti pour bando contrôler ni na yo. Mais ce côté là ba na sensé, ezan ma bété. Vraiment tout ça conseiller na moto au mono comme mon adorateur pour apesa yo que no mon adorateur. Kansi angani, olobi pilipili, pilipili beza antibiotiki makasi na nzoto. Dortea opeso kisi, meta otolo baketo, zana babilo kona bisu za makasi koleka, peta msu dortea opeso. A memta dortea ta anzo peso kisi, ta msu kisi wana tolo baranini, kisi wane koko sungo lelo, meta msu lobe koko bebi sope nzoto. Paski kisi zana ba produit chimiki. Soki mwa ezali komona metien ezali po apeso kisi o kontrolaka sentiment na yo kontrolaka système na yo eza bien mona metien mais na bato oza non normal moni ki peut-être amso oza na mwa problème moke okozwa banzete na biso lobla banzete na biso parce que eza banzete naturel o ekoko détour yo te na future ba kisa mindele mingi e détour e bato e bébé si bato ba santé e pe si bato ba cancer sans qu'il ba okota maladi ikoloka yakisa mundeli mais to pexarate ko mona médecin to lobake ba koko na soto ba nolia biloko pe ba to lelo o ba continuer ko lia biloko o mona ka ke osano a bonne santé monso ba te e biloko ezo bunda neni na kati ya nzoto nayo o mona osano a bonne santé mais biloko ezo bundela ka yo na kati ya nzoto comme simple mais eza efficace neti ka raboye mais eza efficace makasi na kati ya nzoto. Parce que ce qui monde la sala ba docteur nous ozoloba so bazaki makasi pena na makambo ya makambo etali ba rapport sexuel bien ba sexe ba makambo bele wana ba ko ko sala viagra te viagra wana ba sala ce qui me bale ba oh neto loba makamba ba nini wana po ba tele makambo mbango ba umelaka mais ba yaka komba yake omona na ba recherche ba komona ke viagra et de tout et bato mais bazaki na bakisi msuli bako pesa batapa viagra donc ba mona yake ezaki makasi trop lelo bato ebele ba mela ba viagra ona so beti na kati ya nini o sali ba recherche omona ke mingi bazana ba témoignage ya mabe me mundele mutasala ngo ba docteur ba pe ba no pesa ngo pe bato donc ya ngwana ke a même ta biso tozana ba nzite na biso oyo ke za bien pona santé tongo so lianga dia eza po mwa sina mobali ba lianga dia eza ka te ke pona esunga yo kote rapport sexuel me ngadia de zana ko esunga nzoto na esunga santé na omobimba esunga système na yo système nzoto no mobimba mona e ko soigner kote tension kote hypertension kote to na ya sika ndenge mataka e ko gerango donc ngadia dia donné balobaka eloko moko tam susu 3 in 1. Donc le ko moko mezo te tota msu 4 5 malade na kati ya nzoto. Donc na sans wanto pesa conseil ya babiloko na biso oyo etali bambuma na biso ya bokoko. Bambuma na biso komeza la makasi. Babangisa biso ango eza mabe ezanga ba dose, ma même tato yeba rate ke eza naturel dose eza na ngona ma dose te parce que eza na ngo e na ngona nini te. Eko boma na ngo yote. Po muto okolia sani ya babite kute kute balobino babite kute e legume comme bite kute. Batilo wana lia. O lia ka sani moto msoto ndi. O ko lia di sanite. Donc, parce que ezan naturel e salope loko monte, nde mona bambo mana biso o. O lia ka moko tam soumi bale o lembi. Donc, ezan ni kamo a dozi te. Ezan ni kamo ke bien na sante e o treto babi loko e bele na kati ya sistem na yo. Tote a rope sa yo kisi te a ko banda. A ko kisi te a ko banda nan no ko sala yo ba.
examen aye ba problème na yo soki akou okofi eloko te soki akouti eloko te akozwa ba conseil ndenge nini okoki kosala donc yango na batebele so yona lo ba congolais atala ka babiloko e koko pour télé rien OK babiloko e beleza na kati ba système o ka batira bato ba réseaux sociaux o e koko te ayo makama kitoko mais bato bele ba kenana nga mususu car la réseaux sociaux o e koko te ayo bien makasi o mona koma ba docteur wana batinda ka bato ba sexologue wana so banani wana babinga kaka bango mo mona zo kenana na problème ya nini ya nini na yo zo ke kuta na ba ye wana pika kama na mona huye bizo kaka makamo bo mona mona dote wana yema komi peko luka kusailo ba makama mabe mabe susu kaka na kati ya nzoto nayo bato bebele bakutana ba bloko wana akipa docteur ya mondele comme to sala ba complexe na mindele akipa docteur ya mondele a luke les solutions docteur ya mondele solution yema ka deto yo pe disusu okene kuna kozwa libiki me ba bomi yo kuna ndi a deto yo na ba tamusu na pesho bakisi mo bo deto yo tamusu yema ko pe moto akomo luke losu ba makama susu nazali kolia ya olia ninyo olia ngadiadia oui ngadiadia eza makasi ngadiadia esungaka bato ngadiadia oyo omona ngadiadia esungaka santé e kontrole o tension e osala o bien makasi na nzoto e kontrole o sucre donc ngadiadia tanga wisi pe eza bien makasi tanga wisi okolia ngo ya pamba o vandi no zolia tanga wisi na yo okati moke moke ozolia même atoza na fièvre et aussi so fièvre même atoza na rime et okabusa o rime tanga wisi donc eza ba biloko o etreta ka biso ba maladie belem bala moko na kati ya nzoto na kati ya système et ko faciliter yo digestion na yo ozana faciliter yo kine toilette ba biloko onyo so mo donc tanga ezo faciliter bon de la kisi ezo sukola o système mobima donc c'est ça yango to yaki na matea oyo pona ke tomi yeba eloko nini oto kokolia eko kosunga nzoto na biso bato bo wana ba problème wana eza na banzete eza na kati ya mabe na bakoko na biso oko kokoluka ngo salela yango ba opeto wana poto abo ko mona ngo te bangadia deza kana mona poto awa batanga wisi eza kana mona poto même si tanga wisi oye vimba oyo okolia ngo okolia kango kaka so moni tanga wisi mboka te oyo mondongo pe tosomba ngo ka a mondongo ko liango pe ya mobeso okotuta ngo na tanga wisi mbala moko pona o baka ngo donc na kanisa vraiment na muke muke to sungama na muke muke to bongisa ba santé na biso na male male beto bando yaka ko laksaka mo ba nzeta mike mike o esunga ka biso na maladie bele bele pona batoto miye baka nzete ya mundu ya mogombo nde solution mama nanga mbuta kindundu mbemba donc to bando yaka to bando ya kuyelo bando laksa muke muke na tanda to suka na boilelo comme ça batu batuna ki moringa soki ba uzwa moringa ambi na kasasi bolukaki mate ya dimanche passé zaki makama moringa o ya te ya moringa doti ya moringa oyo okosomba ngo awa okosomba ngo na ba shop ba ya ba africain abo David Kasson komini no vi via gezende mona izende mona encore inconvénient pita batika yango ya madame eza oyo lobi likasu ngadia ya tanga wisi pekisa oyo alelaka encore merci vraiment na émission Mister Lova waiza yenge nayo usako na pesa voisin na ngai ya mondele ngadia ya akoma fanatique bon omoni héritier loko kila opesa voisin na yo ngadia ya mondele so amoni biloko na biso a valoriser ngo makasi
parce que bayebi ba valeur ba banzete na biso po bon ba sele ka banzete na biso ti vita Johnny bongo mondongo mondongo yango na laxi mondongo ti Faustin Dalista oui tant oui c'est des solutions. Mon adoptée asiatique a repris ça y est, suppositoire est-il faut beaucoup de gym. Oui, donc mon dongo yango yo, mon dela yebi valeur à Babilo kaba africain, mon dela yebi biso toza riche na médecine. Toza makasi na tradition na médecine na biso africaine mais to yeba te to kima kota mindele on to koma babona petit to kufa na maladie na baon to koma so ba maladie na baon biso pe to koma kufa na ngo ok biso to koma kufa na maladie na baon maladie na baon yebi ba moko biso ba biloko so yebi nzoto na yo na olo banonde ko ozo maladie ba mindele te soko zo lia biloko oyo eza ko tie ba ntina na kati ya nzoto na yo ba biloko ebele etakaka ba na pote eko atake yo te et qu'on joyeux tis sur joli babiloko. Donc les lots na tikeli bino na lobby bo ke ta bo tuta biloko o eza babiloko moko eza kana na bakati ba congélateur na biso babiloko o neti ba batanga wis o tuti tanga wis na yo o tie on voye na ngona kati ya tanga wis na kati ya congélateur na yo o sali batanga wis no babuli boye e voye na ngona kati ya congélateur na yo o monika yo monke o ju o koti si tanga wis na yo o baki yango na buto avola la suite na wisi na obaka suite na magi evakonda suite na wisi na obaki donc batata pona osuki sa batata ba mama ba lobby bazalaka ba mame bele bazaka satisfait te bazaka satisfait te na façon na bino de faire donc ba mame bele batata ba lelaka mais tema bozarape un bon ba messe les raisons toi moi ça se doit pas pe explication ba namo yo pe so comment qui sur côté nini basi musu ba comment ta na ba onka na misu a message ka na système onde ka yo memela ye pa message ka bon mais et soit ka ina kati et soit ka ina kati parce que c'est pe ça a été et soit ka ina kati ba mame belé Jean Volo merci na émission Colien Gadiel eza bien kasi ko traité hémorroïdes eza malamu po mibali mingi peni etelemaka makasi te pona hémorroïdes yango na otoloba makambo hémorroïdes ekasaka moto telema bien te yango tolakisi na kati okoti na retard kobanda na émission ebandeli nde omona ba conseil wana sur lobby ntango oza na pome hémorroïdes otelema pena bien te ali yango na sikofu bakaka ba batangawisi mondongo pe eza bien mpona hémorroïdes o mélange yango na tangawisi obaki yango o mélange mondongo na tangawisi obaki ali mondongo mosu okolia yango bambuma wana ndenge eswaka pipili wana okolia yango kolia donc c'est ça yango tolobi mpo otelema bien mais même si ata otelemaka bien te oza na problème soki ndenge nini yebaki mwasi basakanisa ye mwasi basakanisaki basi ebele na oyebisa bino bandeko mosusu boyebi te basi ebele bayebaka te ke basi babwakaka basi ebele bayebaka te parce que mobali akomisaki kuna te mobali akomisaki na kote wana te ayebaka te wana alobi siko moko moto alakisa mobali aolakisa mwasi na yo mama omoni mama bayano ndomba omoni mama bayano mbino bani kofinga finga oyini mokili donc parce que yo pe peut-être ata mosusu yo mpo oyebi te donc mwasi abwakaka moi si basepelisa ye o mona pena ta mbongo eza yango te me mwasi alela ne yo atoani eloko malonga te me mwasi alela parce que azalaka satisfait bon sefanga nziangani yo kasi partage yango pesa yango kombo tosungana ti partage papa nanga partage émission okomi tosungana bolanda comme ça isa bien. Donc ba mama ba mami bele balelaka
basi pela te na mbetu. Tata avant qu'on ronfle, kanisa mama longo l'égoïsme no wana ya pongi eh. Longo la ngona ya pongi wana, pensé na na mama za pembe na. Pensé na yesa kanisa ye pese ba bisu simba simba ye sala ye okoko sala ye. Allez, et ça la mama bien makasi. Omona parce que soyez équipe na bon tout monde mbali msona 70 ans à moins 25 ans. Si koma kamini basala po biso to bazara pe na po toi. Na mindele, na ba noir. Si ko basala nina bazara ndeni bavana na relation bien. Mais biskis na biso ba batata congolais, batata angolais, batata à Brazzaville, bo koma kaka o ka o age poussani. Et l'on y a zo loke la kayo makama minene minene wa. Age pousse, age on pousse na mona ko za na 50 ans, na 60 ans, na 60 quelques. Age poussani. Mais tata za na 74 ans, alingi mon sa za na 25 ans, perso satisfaire mon si wana. Si ko po ani yote motuna yo tiango, age poussani, age pousse mon se pesa mon si bien exacte na ba bitala tala, makama bele bele bele. Et les misabines, mon attend encore mon ambiance au la limba la moko. Les préliminaires avant les rapports sexuels, c'est très important. Ah oui, moi c'est à boire car oui. Basse belle ba ébité. N'aimez si basse belle ba ébité. Tant que soupe basse n'a pas si tout n'a pas été. Na ba ninga na soto za na ba moto tout n'a pas question n'a été mais parce que nous sabino nga basse belle ba benga nga mon oeuf sanga qui a ébité. Azapi na bana misa to ape na mbali balingana pi bazapi bien na relation bien mais awi sanga ki ya kwelunga na imaka mboka te busu so imaka mboka te ni notu na ngam abi parce que muta betele nga lisolo ke abwa kaka yona ba ina tuno ah donc c'est ça mais na yo kaka izala kama la mute na mibali ko ba kaka biloko na simapo e fongola ka mibali sima na wangu té au quota. Babi le bloc on se rend en élastique et fumo longo comme. Merci maman pour nos conseils mais na linga ki na yeba kobaka tanga wisi wapi pona yebi et soira ndeti pilipili na sima mimi na sima. Kare sinde solution bandeko avant. Eh mbuta isa ya Congo et yo makasi na caresse. O télé mini caresse na émission na ndera mokete bande boyo ko na lo ba caresse ndi. Teza mambuta. Na lo ba. Mibali bati kande ma masturbation eza moko ya ba cause ya peni etele maté. Ba yo kaka, mibali boyo ka masturbation eza moko elembisa ba peni na bino. Donc yangwana comment que le camion n'a rien à l'année là ouais l'île bastille à voir vous pour nos conseils merci naïope ah au lobe bi papa moi mais là bas qui c'est beaucoup elle aurait été ma soute à qui m'a pas d'orte été à cause c'est comme elle est bleu c'est comme elle est bleu à ma bille bande de sabino tout le monde sait comment on finit sa boko qu'on a biso na ebisi na ndé moko pour na ba pesa ngo banyinga ba pesa ngo sous force ba yebo finit sa boko bloka boko qu'on a biso za makasi za bien sunga ka makasi yo ki mamba pa dorté ka si dorté ki bo mayoti ya mu ya yo bozo ba caresse ndé secret maman na ngai caresse sous secret sous ndé ni thank you, my dear sister. Thank you to you. Efimi Nzinga. Les premiers avant les rapports sexuels, c'est très important. Ah, ok, c'est ça. Nous allons répondre. Obimi bali so bazo baka na sima. Ba efungola bango mene. Et l'eau efungama so, mais la fungama, efungama na sima koma.
kobaka na sima zaka neti de to sumba kate mama eh kobaka na sima to bimisa yeye ya moso osali constipation bimisa nyemo ka tala munene ozonji mate uchi na kati nayo buku siko soko zika ka logo elogo pena la kisi bino elogo ka izana ngo loko la bill ya boy e fungulo na deni poko baka moko to kote logo mote ikute logo munene boy te ka meme za munene bo to baka wana so lo biba baka ka biloko boy wana ndese kufungula moto me elogo izana loko la bill boy ozui bill no fosa lango bill fosa la bill boy po bwaka so osali bill boy alende okoti si na kati na yo eza na rien avoir na makama kufungula so mobala fungula se ka fungula afungwa mana ndiye na emomo ne na emoko na makama obaka babiloko te pa ako fungwa mate na iloko boy so pour mon osala ngo bili te sa on a forme suppositoire osala ngo kaneti mo boye osala ngo boye balamo otsango na congélateur na lo ba bien ko baka ngo na mai boye te na mai kuto kokoboka ngo ko baka ngo te so eza ezotanga mai o kokobaka te parce que bando ko ila yo basi mingi babwaka kaka na paresse na bino ya kosaka ni sabasi na bino mwaite basi msua bwa nika na karesa pwa masi ya bwa kini ya zana ina tango koma kote msute tango se mwa sabwa kia liyope siko yope kota sama kamna ope ya liyope ubwa kia liyope sisi na bino mwa jiso sabwa kia sa lembia uloko sute misiko basi yoba tanga gaba plafo pasike a mobali ya komisa ki nivu komisa ki kote wanati alipesa kakanda moko na oye biso papa so wina bwa kisa kamwa sina ote yoka kubwa kaka mama na yoka odio moko tata mama moko aloba soko bwa ko pesa nga kanda moko wana na odio moko bonete so boyoka mama moko ya Brazzaville aloba awolo bana mobali na ye soko bwa ko pesa nga kanda parce que yoko no so ronfler nga soko na tikali na souffrance na komo tala na tikali na posa donc c'est ça no yebisa bino batata boyebela batata boyebela bopesa basi kanda moko so yo bwa ki o lali bando ronfler Et puis à kanda moko na kozo pa na boki na kitino na zui force na boko na mabele kila la kuna yangwana batata lelo to yina ngaba batata pe ba mama pe to ye atam so dimanche na to zana makama kote ba mama lelo to yaki mimi na bangama batata ndeni batata ba batata mingi ba iko lemba ilo ni boko sa po bo renforcer mikoro na bino bolanda ba conseil wana te mabi wana bato ba yaka banya ta makama bokoko na biso bokoko esai bo te bokoko na biso eza force na biso eza tradition na biso eza lolenge na biso bato ebele lelo ba bebi ba santé likolo ba mindele likolo ba dose ya mindele ba santé za ko beba bon bokoko eza biso eza nzoto na biso eza ba sisene mtiza ka poison te ma papa be egoiste magi va konda le sac on a eu hey en tout cas vraiment bata ko benga donc yangwana ba papa na kasa boyoki ba kolela ba mama mingi eza bino boyoki ba ulela ba mama mingi eza batata sikolo kwa boyoki boye batata mingi o bolanda video oyo bo changer ou bien botunaka ba mama botunaka basi na bino est-ce que vous êtes satisfaite est-ce que ça va awa ngana linga tonto oso la botozo ko mama ba msutu oso koma maye na bino pe biso nsutu oso partager na kasabo muni makambe bele batu ba komi awa ke basi mi babwaka na babwaka na era caresse donc papa ton zo sa kanisa moi sinon bien comme on a pas boaki na so zo pe tato boaka mbangu o boaki avant sa kanisa mama pe abwaka aposo mama boaki so yo so boaka ki ko sa l'égoïste te mama bande ronfle sa kanisa mama pe abwaka ala po mona mama pa olala po ngi kitoko ye pa lali pe bande ronfle binon bali wana ronfle ndeni wana kona pa ronfle ndeni na mizate kitan yo sili sika ko pesa mokongo pesi mokongo bandi ko ronfle mama nanga na ebisi yo epia ka kanda makasi
Moneti bilo lobi ba changer hein. Tindela mobali na yo nini. Tindela mobali na yo video alanda po ayoka a changer. Muto ayoka a changer po ayoki ayoki matea bien. Ayoki ne legelaka. Donc yangwana boko ko boma te bo banga te de to lobi mélange oyo oloba ke to na mboka mundele bakisa mindele non. Biloko na biso zango biloko naturel eza biloko mabele. Ya banzete donc eza nango bio. Et ça, nous avons côté du système, nous la bambou manayo, nous avons le la bambou manayo, mais le bambou manayo, si nous avons le bambou manayo, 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 nous avons 22h, nous avons le bambou manayo, 17h, à l'état, nous avons le bambou manayo, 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 nous avons le naturel. Et nous avons le bambou manayo, nous avons le bambou manayo, nous citron. Mais si tu as un peu de temps, tangawisi nini oyo ngadiadi kongo bololo biloko wana nyonso ba bololo wana donc ya mwana mona e pesa system ne komi bien ata maladi monsieur zangi na kati nzoto mona e bomio maladi wana maladi mon pe bolinga ko yelo pe na kati nzoto e ko yate parce que kuti banti wana eza kwa banti na kati ezate ko melika lelo tika na yo yo melongo so apoi 6 mois apoi non eza ba bilongo ba sala ngo ko banti eza ke pona ko prévenir pour prévenir que l'ingaté qui est en santé c'est quand il passe ne si quoi au moment où on a des yango moment yo lingi si quoi au bandeau liango après le bac et salaté non donc tant que je liango et le colo quoi tanga oui sinon le banabino mais kaka katanga oui si le papa moi la mobile zoa tanga oui sinon linga ça na congélateur baka comme ça t'as la réaction dimanche puis ça nga yi suite quand quand tout tanga oui ça pamba bosco so sangi si na ba mondongo oyo donc tanga oui ça pamba kaka ya pamba baka na sima soko ko baka te so bozaka bien na mwasi ebisa mwasi akutu na sima batata musu tam so kama tu pakoli mwa vazini na sima pona e tout a te me eloko na oti ke la bino e swa ka makasi me ko swa wane ou melate e swa ka pena makasi si tout se kouti ba pota e swa ka makasi soko ba ko swa wana na ba pota ane ekuta na sima yango ilembi sara mibali na liboso mobali au moins les bossons mobiles au côté ma bien été parce que aux uns n'a pas problème na sima na odo qui aux uns n'a pas des morois du temps pour y battre tanga oui si et soit comme ça soko etie et ko soyo et ko soyo et ko soyo mais ko banga te ko soa ne zabie et ko sila nango et soit katin belete au moins ma morois ko sila et ko bima pété que quand ça te tanga chez si c'est bimi non et bima ka air yo ke ne toilette na ndenge na mo soso tanga ke toilette pour y ba pété ne ko bimelela parce que ça nga na kati nzoto kona. Donc il y a un bon micro salé lango oyo ko yaka bien salé là baté ka ngo pamba té soki za ki pona le côté ndé biloko ezaka té so biloko ezalaka parce que ba yebi ba valeur nango ikoza na magasin té okoma na kati ndako nanga pour rien donc ikoza na magasin té komo na banda ko bato pour rien soki ba tira ngo na magasin pour ba yebi ki bato ba somba ngo bazana besoin nango alors pourquoi ba somba pour ba yebi ki ba na besoin li songi donc esali saka bato ba mela masanga soko lie aussi si ale mela masanga etaka gumoko ataka na mai atana ji espesa gumoko kitoko makasi bololo me apo na suka ngwe suka na kitoko makasi donc yangwana bande ko vraiment bosalela poto za na ba santé bien ba santé beba biso trop na ba biloko ba mindele ba santé baby biso trop na ba biloko ba mindele auto saleli parce que to kimi na moto kanisi yango eza bien muta kosa ote ki wali ki biloko bokoko peut-être ayeba ki makaba bane ko sala te et loko on parle ki za ki ya bien te mais so eza ka ba biloko on ali ki biloko bokoko ki mamba on hôpital te aza ko ta kosa ki pa ebe loko nini yali ki et loko nini yali ki ba biloko eza nango bio tant yo ki mba on hôpital ko na ko kasete ki ko na ba traitement bien ba traitement lelo zonga pe quelques mikolo mikolo ko ya kuna ba yebiso ki et balouke liye comme liye cancer donc il traitement va pense que mais est comme cancer donc c'est ça il y a mon abonné qui était le jour vraiment dans moni voilà qui ne va ni singo yo comme terre au dimanche beaucoup ta toza na banzete mon soir voilà qui ça on a
ba maladi mosusu oyo etungisa biso na banzoto to etoko bika na biso na mama mike mike me toke na olukela ngo musika po tozwa ba maladi. Donc dimanche nina lo baya kuyela banda na 10h ya heure ya Angleterre ya kini. Donc na ke musika to en tout cas na libi no mingi to ya ka po to baksa ba implice tam supo yebi ko le kangai oyebi ko le kanga comme ça ya ka pe na mayele na yo tam songa pe na lobi mabe oza docteur okola na makambo yo koma conseil na yo muto nyaso bat batanga ka koma conseil mono ko ko koma na kati batu to tanga yango ka pe ya ko le na tanga ka supo mono ngo koma likam koma likam no so ko koma to tanga ngo supo mono na lobi mabe yo za na nini mosusu oyebi ya bien koma yango to ko tanga ngo kota pe dimanche yara na ba ide no to partage ra bonga na lo ba bino bo koma nga na otanga na tanga na nyonso o na mon musuna mona kati o mata musu mtoka sana moni na moni tenet na minito za na ta subo komi nini mumbanga ingenieur mokolo olobini so est ce que za malamu hygiéniquement elo woni na wa hygiéniquement eza susu. Mbuta isa ya Kongo lobi titre bo solo ya nzoto tela nga titre na kasi mama na ngai bo komi kote wana bande ko boko musika boy vraiment bo partager ma solo oyo bo tsa ba titre na bino bino so bolingi tan zo partager na likolo ba tsaka tsa titre tsa titre oyo moniki ko kipe ko lakisa baninga musubi batala baninga musupe ba bika baninga musupe ba yeba en tout cas penza Mister Lova pourquoi pas t'as pas problème hein? Nathalie Minga, ya nanga olobi nini? Olobi koko sangisa na ketu na tanga wisi na mundongo. Nini wana o? Kubaka tanga wisi poko mede tan de bok bank. Basi pe bakoki ko baka tangawisi. Oui, tangawisi to baka biso nyonso. Biloko ngona sa ngo basi ona ngwe kotinga. Tangawisi to baka biso nyonso, eh? Ekipe te biloko nyonso na tangi eza ekilate ya kaka ya mibali, eh? Eza basi na mibali. Basi ba baka tangawisi. Ya ko yela baka tangawisi pamba pamba. Nalia apenga diadia. Nalia apeta ngawisa ya mube sukabu ya. Nakati na bandoli ya. Nalia ape mundongo. Nabela ati. Yebo homo nangabu. Nabela ati. Naana maladi te nabela ananzoto. Nabela ati. Dori paske oyu weza ba. Nasina tsa ba prekosyo ananzoto. Me kukaza tena ukufa. Muko uliwa nangiko ya na ukufa. Munasa ukufa nani. Me. Sante za la bien. Ilo kwe bate la sante. En tout cas, nan yibi non mingi, soto vandi boto sa, 2 heures di tan a. Do boko ta ka van, poto solo la ka bien, na ba kesyon to revo, ba kesyon nan repondre te, bo bomba ngo dimanche, to solo la, babilo kwe koko sunga, abiso paske bate bako ta ka babisika, babilo kwe mongwe sunga, nan ngote ba n'importe kwa. Donc, siko yo, boko ta ka van, kom sa na ba kesyon, o na tangi te bo limbi sa nga, paske soto yito tanga nyon, sona mwa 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 mwa. Allez, donc tu autant en haut. Au pays, nous sommes en facilité de Hollande. Papi gagne tout le bel avis. Attends, ma terre na YouTube. Donc, c'est ça. Tu écoutes un abino moukoula yenga. Moukoua yenga. Oui, oui, tu écoutes un abino. N'a pas conseil. Moussous, ya makamouka, ya ba santé na biso. Ya banzo ton abiso. Ndeni, ou lengeni, tu osa la poto zara bien. Donc, beaucoup t'en a air mouya normal. N'a banda 10h juste air à Londres. 11h air à Paris. Bato bolanda na balou bumbashi. Boko mininge bele bele partout. Moyena ta bakombo zete bakongo mobimba. Vraiment, vous partagez le message et que nous sommes en train de vous faire. Allez.
bozanga ba question boti bo okominanga trop na na ebisi bino okominanga trop na WhatsApp mais emsonga na ninga bani na bino ebima a po biso soto mona kango awa mais so ningo benga ndepo tuna likango obengi po mezate do yangwana tukute na bino matea oyo ya mukona inga na libino mingi ndena lobaka ba oyo bolinganga te boza obligé te bolinganga ba obolinga nganga pena linga bino mingi bisika boza atamso na mona bio te me bolinga ya ko ya lo mingi nga pena linga bino makasi tu baksaka moko na baboye bina biso ona to wumela na mukili to kufa no kite to wumela donc to wumela na biso nga susi ngeza ka to wumela ba to wumela te banzo to ekota maladi trop donc parce que to ye ba te lo ni to sala to lande esthétique o ba te na carton mo ki toko menzo kandi so deto e ba to sans que to ye ba o ya biso eza boto banga ngo to kimango ne yangwana nde yangwana nde de balobaka ka diama uta kana poto poto muna salite ne sike bim sa biro ito eloko a bololo yango soignaka inside abato do kati abato do si sa na sepeli min de bozaki bile bolandi bate ya peto panza yango batumsupi babika na mo ingeta otepe accenti